Anapota ntina motu. Akalakisi ya na biso na machete. Bokota aza petit ya quartier, apeti ya quartier, esa biso basoni. Ntango oyebi kozali leki ya quartier, fo tika eloko wana kaka. Eza mabe. Soki ezali na polisi ya retard, moyibi ya quartier aza mpe ye moto, aza ebele mpe nde toza, baza mpe bazali. Lobi na butu ezalaki ba 22 heures, ngai nazoya na kutani na Prince e, nazoya, nazalaki na chasse moko na bongo. Nakomi na deuxième direction, naokatisa, namoni avant nakatisa, namoni mama moko azoteka, bato mpe bazalaki bakotambola, bana mpe bauti kotoka mai, bazokende na kusu. Nakei, namoni abimi na couloir, bato baleka ebele, nga mpe na bandi kokende. E, nga nazokende, namoni ye, nazalaki na pantalon nalataki, namoni ye aleka, nayebisi nga binoko, nakanisi kaleka quartier. Namoni nga binoko, ozokende wapi? Abi na nga nazokita boye tutu na misani na se. Nayebisi nga bisa ava tokende nzela moko. Letanga nakomi kaka na couloir, nakende boye, namoni abimisi eloko. Abimisi, nayebi te papa, abimisi eloko ya molai mbala moko. Kote nazalaki, nabendi mapapa, nabandi mbangu, nabi olingo bomanga, nasali yo nini? Nga naza ya na yo ya quartier. E, nakimi, aza face aye kolanda nga. Papa wana kota, abimisi lisheti, bana wana bazalaki na nsima na pusu, abima, amemi problème nini? Nga abi mwana na abimiseli nga lisheti, nayebi ye te, na banga abi te, azalaka a quelque part. Nde mwana wana akei mbala moko, namoni mwana mobali, namoni mwana mobali oyo aye. E, mwana mobali aye na expliquer nga bino kotala problème eza ya bise. Asimbi nga liboko, tokende, akende kotika yo. Toandi kokende amo biso na ye, totemi, tomoni ezo atelemi, alobi fo aboma nga, nayeba te problème nini nga nasali. Mwa mbala moto akende otika nga lobi na ndako. Wana aloti aveni, aveni, bato baleli aveni.